Samine Sengo na poko alelo bandeko batali pona ko pesa bino sango lokota lingala bandeko batali to pesa no penza mbote ngonga biso e bele mito pesa no basango olokota la lingala to funga sango biso moko mo alelo na ngambo ya bakeli mibeko to pe ya ntoma ya bana mboka pona ko yebisa mino te ntoma Jacques Njoli e senge kelia talisaki suka ya musala mwenye bazaki ni mbo na mambi matali bongo bantu mtu pe bakeni mipeko yeko yo Kongo demokratiki to landa ye ni lovi ya jite nisete yo kalukuli tubanayi musala mokolo ya lendi lelo tuza mokolo ya jeudi mikolo mine miye mepe sibiso tango ya kusala musala e tuza kukoba paske toke na ba makita mike mike po na kutala ba makambo oyo itali kutambusi musala ya depute. Donc tuza kwe banza iti ndenge musala za kutambula na suka ya poso oyo toki kukoma na suka po te mokonzi ya biro to prezident na biso ako kakubenga pleniere mokolo ya lendwe za kuyato ya mibale po na tosi sa musala. Tuzai kutala bomoto a député na ndenge baimbu kabaza kulinga ke député azala aza moto a lukumu moto a limemia moto ya koloba biloba lobate moto oyo azala na bukengi pe azai bungu ntoma ya solo solo ya baimbu na sangwe tali bongo bapulu sutope bouclage wosenga koeba te bouclage sama kina district ya Mo Ambabu Wapepai na butu ya le 27 au 28 colonel Freddy Lifeng ya zaliko kubwa musala mwaye ya kusala bouclage na tina kuluka bana ya kuluna tolanda bulewa sangutoka lukuli Colonel Freddy Lifenge azaliko koba musala mwaye ya kosala pona koluka bana ya kuluna bae bazaliko zangisa bana mboka kimya mingi penze ngumba mokonzi kishasa Tolebebe pambate, kolandi sama ya mokolo ya mekedi pona kokoma moko mwa jeudi le 28 février, Colonel Freddy Lifenge asala kibongo bouclage na district ya Mwamba wa Pepai. Bana mboka mingi penza na komini ya Kisenzo pe limete bakangama kiloko la motango kama moko na tuku mine na mine iba iba kangami loko la bakuluna. Tozali kokoba na ba operasyon na biso oyo mokonzi ya ville ya Kisa ayebisi biso tosala oyo alobaki il faut résultat et ça sera chaud biso na niveau ya Mwamba tozwi parole wana ekomi ya biso nde chaque fois tozali kosala ba operasyon la fois passée kokona alobaki tosalaki operasyon ya monene bozalaki pe bolekisaki na bilili tozalaki na Kingabwa tozalaki na Lemba tozalaki na Ngaba tozalaki pe na Matete Les lots qui même opération ana na quartier ezali autre autre ça qui la voie passée c'est-à-dire to sali na Kingabwa 2 côté Andano to sali na Kisesso 2 côté Rifla et to sali pe na Limete côté Mombele do moni bato to kangiawa ezali bato to sala qui opération pour ezali qui ciblé mais to kuti pe bango na bandeko bazali ciblé te Alors, dans un premier temps, tu as un bango. Après audition, il y a eu OPJ à Saint-Misaka, à charge et puis à décharge. Après audition, OPJ, à côté de Kabaye, Basali Mabete. Mais Baoyo, Basali Mabete, on va déranger la population chaque fois, mais on va subir rigueur et Mibeko. Ya solo tolike te mikolonizali koya likambo ya kuluna ninguma mokonzi Kinshasa ekokoma penza likambo ya kalape ko silangala koto lenge kani tata mokonzi ekola telemi pe longo wa pinga to bapulusu ninguma mokonzi Kinshasa pona ko silisa likambo lina lielizali ko zangisa kimya ninguma mokonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Tolo bela sasa epi likambo etali bongo sanza ya ba mama bandeko batali bosengeko bate boko ba mama enguma mokonzi Kinshasa bapesaki makanisi mabango na ntina koyeba nini bakoki kosala mbala ye mpona ntina ya sanza etali ba mama Serafin Yonkai pe de la Kinyamba boye basango toka lokole elobeli ya lokole ya Congo ekitaki mokolo mwalelo na balabala enguma mokonzi Kinshasa mpona kotuna na ba mama nini bazali kokanisa ya kosala na tina ya sanza na bango yo kande ba beta ki lokole pona koloba boyi pona ngai le ba ninga bazo souffrir to za droit ya ko fetete ce qui pesa o to mona kana bilili pesa ka ndenge wani to feta to zora pe le kote papa
ba feti wana ba makamu wa papa baninga bazo sufri bazo lela kuna kotoyo batu moko bwe basala feti eza kitoko teza lokwa toza susi ya baninga te taza pana mingi ya kolobate ba feti yako peto feti akabimela biso kwa ba defense biso kale na moma oyo ndenge mboko ezo kende papa toza droit ba feti na mboko oyo pour le moment la mboka oyo na ta oyo eza ta ya feti te parce que parti moko ya mboka toza na matanga tosa na ba problème baninga ba na kimya te ma bebele bele do baninga ba na passe biso tosa na droite ya koseka ya kotambola bon ba biloko pe to luka moi to fete mbongo pe mona na te passe za tsunde makasi to ya souffrance e baksa milisus to dollar ezali kolo siko to ko luka to fete kuna banda ka ba to ko na ba senti moi mamba osa les ebele mamba ba na classe to ya dollar kuna zo tungisa biso peni moto ye bande nga kufuta banda kutepo to dollar to zoye mate to na droit au fete te esengo ezate to ne sengo te parce que parti moko ya nzote za la passe soko parti mususu eko za ne sengo ndeni sa ka bona est ce que za parti moko na biso ya nzoto eza malade eza na ba difficulté za ma mbele on moye to fete ezate lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Tole kasa saipi na sango tali bongo li kambo tali kobota ofele bande kuba tali bosengu kuba te bapandi sango ya juna televizyo kule ya Congo bakitaki moko mwa lelo wuta komina masina en centre de santé et maternité Bengami Avenir na sina kotala soki li kambo kobota ofele etyami pe kuna tola ndabula ewa sango. Mikolo mileki tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asakolaki likambo ya kobota ofele talatina elobela journal TVZ ekolo ya Congo ekitaki moko mwa lelo wuta komini ya masina na kate 5 mapela na centre de santé et maternité Bengami Avenir na tina koyeba soki ba mama baye bazalaki esika ena bazali kozwa consultation prénatale ofele pe lipe kobota ofele eleko tokomaki esika ena boko ba mama ba ye to swaki na bango ba ebayaki na kilo ya zemi pe ba ebabota ki ba talisaki ete. Awa na centre ya Avenir awa to sepeli makasi na ndenge tata mokonzi apesi biso opportunité oyo ya kobota ofele ya kolanda kilo nano kilo ya zemi ya ofele maternité lisusu ya ofele tozopesa eloko moko te vraiment. Merci merci pour la nyoso oyazo sala pour la biso kilo eki na mbongo asomba carte mais to yawa e ofele to pesa te lote to buti pe balande biso soin to futi na biso lote yango to pesi merci zeso to futi mbongo te bana kilo ti to buti to futi lote to pesi merci na sala pour la biso to pesi pe merci to bota so fele nyoso makamya so fele yasulu wala sio sio malamu na bebe wasoni biso bien bobelo libakumei ba mama baye batali susu ete ebongi na makambi to pe tata mokonzi ekolo kotali kambo ya biloko ko matatalo po ete bango baye bakobika penza malamu elongo na bana baye basili kobota yoka ndenge basukisaki meto otala ndenge nini to iko vivre pona bana tozo bota vie ezate to pe so chance sunga biso pe biloko kita to vivre malamu na bana vie zala bien to lia bien lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totika la sasa epi bandeko se na centre ena ebengami Avenir bandeko batali mpona kolanda boko basali ya esika ena ndenge bazali kolela mikakatano mingi bazali kokutana yango wuta batya kobota ofele tolanda bula ye basango oyo elobe ya JTC toyoka lokole. Basali ya centre de santé et maternité Avenir babeti lokole kota lolenge kani wuta basila kotosa likambo ya kobota ofele bakoma ya kwakwaso makasi na ntina kotambwisa misala onte ya lopitalo ena mpe koluka lolenge kani bango bakoki kobika yoka maloba na bango mpona kotalisa mikakatano to mpe bakwakwaso eye bakutanaka na yango wuta batya gratuité ya maternité banda bapesa biso bakisi ti lelo oyo mbala moko kaka do banda mo octobre ti lelo bapesa biso mbala moko ti lelo tozwa so bakisite bakisipe nyonso esali nini esili siko difficulté koti nini ba mama bazoya komata kilo moyo bakisa makile ezate ya nanya banyama ezali te ya malaria ezate
ba gampé au poto et to consulter ba maman ezati yango wana de to difficulté biso zaka wana do ba ko saka ba posa na ba onde ba baiki pembe na biso ton dimi gratuité ba on peut pas ça nini ba ko sa donc conventionné to yoka na ki quoi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Ninga miye tope mulunga yezali ko sama mikolo yezali ko nyoko la boko ba mama na boko no bandengi na ndengi talati na munga na Adrien na Betty Lokole na tina boko no boye bozali ko nyoko la ba mama mikolo miye to landa bole wasam Bapanzi sango ya journal TV Lokole ya Congo basoda ki na moko munga nga oya tali penza likambo ya ko boti sabasi pe ko pesa basi mino na tina boko no bandengi na ndengi tumisaka bango E koma kibiso esika ena, mama Adriana laksi na biso, mikolo miye, bokono boye, zaliko nyoko loponda basi na mikolo miye ya mulunge, yoka ndenge alobaki. Makasi, problema makasi toza nango, bazo yana mikosa, ozo landanga, mikosa ba mama bazo lela mingi mikosa na nzoto. Pona nga, mikosa wana pona nini? Kose ye banite. Ba mama bazo yana ba bui bui. Kona nini po moe za makasi. E pui, dede problem na zo yipsa biswa wa mama dire mai tanto e bimi te, be erosion, e mai, de tsu yika mbule beti, tozana problem mai zo bimate. Biso ba tovani na sekuna, omona erosion le reye, to yoko kima kima. Instabilite, desekilibre wana. Du. Soya ya mzoto wa mama ekumi na problem. Wakumi na problem nini ya mikosa. Dede ba mama basa na problem ya nini. Ya. Bazo bela pamba pamba. Ata za enceinte. Sali bumu pasi. Sali bumu pasi. Sali bumu pasi. Di ya kwa benfeksyon. Pona nga. Na kolo baboy. Basa li la biso eloko ba bengi assainissement. Assainissement na mboka awa. Ya biso na minito yo tozana problem na yango po baka o biso zozo iza benfeksyon ba mama benfeksyon alors que mama za wana ye mutu asimbi mokili po mama suki azana problem li bota mo bimesu problem po mama tininga za wana mutu asuka kataka bomo ya mutu iza mama misuki azo soufrir ba mama ndenge bazo bota ofele awa problem bazana ngo iza kolia ma maman bazo kuka kulia malamu te ona nini et puis na hôpital ba ufanda deux jours te un jour maman na kende to kulia ndenge nini mbongo mwae basala wenze double esate biso to kende na mwa matembele ya 1000 francs komi problème lere kaka to kulia ndamu na bana wana pemeni papa ali na ndamu wa bana wana c'est à dire les mamans ont les problèmes ya kulia ont les problèmes des infections ont les problèmes de parasitologie na malaria pona nini asenisma na mboko na biso ezana problem. Nzoka ni pona kotala olenge kani ba mama ba ike batika ko lati sabana na bango ba chemisette ezaki ko bate la bango na tina molungo e kasi mama Adrien abeti sete pona kotali sa ete. Mama, tala mwana wa, muma. Mama, tala mwana wa, nasala ndenge nini. Pona nini asha na bango eza malamu te. Yango na singi na ba mama bazongela basala mwa ekonomi malembe malembe bazongela kusomba biloko lokola mwa kala ya ba chemisette wana po yango ebano pesa ba buibui te en coton ezo sala mabe bana bazozwa ba problem ya nini ya ba infection ba tuba mwa ba mbuma ebizo bima bima bana eza kitoko te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Toleka sasa epi na sangwe tali bongo mate ya bande kubatali busenge koe bate na tine tali bongo malakisi ba tosola ki bongo na balakisi ya etelo ya maternal ba pesa ki tina eye ba mamande ba tangi saka na ekole maternal tolanda bulebo sangwe. Ekole maternal ekamba makakaka mingi penza na basi po na nini yoka eyanu. Na maternelle souvent bazoka basi po mwasi azana no un mama mwasi pe azana motema ya bo mama ayebi ndenge nini ya ko bercer bana ya ko supporter d'abord caprice ya mwana ya ko eba pe ko chérir mwana po bana bazana ba caprice makasi mwana msusu nde bana nde bayaka boye ya mwana msusu pe alingane okitate alinga ko sakana te na oza obligé ya ko memaye
ya kobondela ye ya kozana ye ka tout le temps na nzoto po naza mama Zeoli bakuli na boko balakisi baye tokutanaki na bango kuna bataliso lolenge kani basalaka musala ya kotangisa bana ya maternelle moko sima na moninga yoka ndenge bapeta kilokole e bon aka de madame bazala b3 moko okoka bango te parce que so pesa leçon moko ka madame je vais boire de l'eau tika leçon te so tika leçon ba misuba bosani il faut que vos amis balé moko azo s'occuper na bango moko misuba pesa leçon lokole ya Congo ndakisa ya mbongwani toko suki sasa mwe biso moko mwalelo sina sango etali bongo malakisi tope mate bande ko batali bose moko bate balakisi ya bitelo biansé batali si ete bongite ko pesa mwana moke tope mwana ya kelasi ansé telefone ya ndoyi dipambate e ko ko bebisa ito landa bule basango boko balakisi ya kelasi ansé babeta ki lokole po ya ko talisa biloko biye tope bisale le biye bekukuko bebi sabana ya kelasi na tina te baeba nko bebi sa kelasi na bango nzoka ndi okati ya bisale le bi na batanga ki penza likambo ya telefone android nzambi telefone android ezali ko bebi sabana soki basale li yango malamu te yoka ndenge babeta ki lokole soki zana na trois phases wana ekole zana par na yango nanda kupe ba parents bazana par na yango na église pe ezana bazana par na yango mais biso que attend que na kasi école awa tozana par na biso éducation o to ko landela bana na ko pesa bango moral na ko expliquer bango nini o ko ko tala pona vie na bango e ba ko sa malam to e ba ko tani seulement so tali na monde cellulaire il mon univers ndo zali awa bandroid Et ça, on peut faire ça. Téléphone intelligible, nous sommes là, on peut faire ça par rapport à quoi. Photo Yeba, na ngongani ni mwana ko ko zwa téléphone po etza na ba makamusu oyo dotangi sarabana e koma na secondaire e ko pesa e bo asa la recherche mais biso an école primaire eza prohibé na mwana ay ba ko sala na téléphone ya android na suka boko balakisi babakisaki ete téléphone bana ba ko ko sala téléphone android te po e bazoko tinda ba image ya mabe ba msuto ba papa mitakala bana mibali mitakala bana ba tu mitakala alors ezo mené bana na image moko ya mabe et sangali ba parents ba somba téléphone ya touche po na ku s'entendre et si kazali malamu fo ba yokana na ba parents na ye o ya android ndeto boyi yango yango ezo kenoko mama bana na libebi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana iyo talaka suka basango tolengela kipona bile moko mwalelo kasoki bozwa kibiso malambi pa epi bozwa mibwa kama boke ya mbe epai ya Christian Banzolo Olivier Longwango pe Fabrice Ngudi basango lelo ekamama kina juna tevize ekole ya Congo na komo na bango basa ntombe biyombo la ni malamu ya manaka ya kana Congo Television bwisika malamu.